Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Mbote na balandi nyonso ya Congo check check partout dans le monde entier. C'est bien moi la twistasseur des artistes Bilimbi, mwana muluba ya solo. D'autres fois dit la poulka ya love. Kaka ndenge na lobaka kaka, bozana droit ya koyeba na émission na biso, vous avez droit de savoir. J'en profite de cette occasion de saluer d'abord mon boss, mon patron, mon papa, notre leader. Papa Sibo Mutombo, leader ya Pembe Place Ozali, Bambote Ebele. Na profiter de ce qu'on appelle Sambote na original. Carmel original. Place Ozali, Bambote Ebele, sans oublier, sans Odacosta, Bambote Ebele, Place Ozali. Merci pour votre fidélité. Oyo bozala toujours kaka ya kolanda Congo check check na biso. Lelo oyo bomoninga vraiment liboso na bino na micro na maboko ezali pambate na memeli bino lisolo moko ya pasi mpe mawa awa liboso na bino. Lisolo oyo ezo sala vraiment pasi. Pasi ya lisolo oyo eza ya nini? Lolenge oyo babengi singa vraiment batalisanga lisolo oyo et pas ndeko na biso Bibiane. Na mituna kinano ba question est-ce que eza réalité to eza lukuta. Metant on avani na kati ya ndaku ya libala ya mama Bibiane, na trouvé que non, likamongo eza ya solo. Li solo eza nini balandi ya Congo check check TV. Mama Bibiane akutana kina mobali. Tango azalaki nanu mwana muke. Mobali oyo basali na ye 5 ans. Mama Bibiane azoyi bisanga ke aza mobali ya liboso ya vinanga na bengaka ye Djeko Kao. Mobali oyo abali mama Bibiane bake na commune basali mariage religieux bakomi ndaku moko lokola mwasi na mobali. Mobali asalaka mama Bibiane asalaka te. Tango mobali akendaka musala chaque jour mobali azonga toujours na poko. Zeme yaka te zeme ye. Mama Bibiane aboti mwana na ye mwana kokisi 2 ans. Mokolo mususu na tongo mobali abongami akende musala. Tango mobali ake musala na poko bazeli mobali ya monanité. Premier jour Mama Bibiane azolela. Deuxième jour ba pesi ba communiquer na ba radio nyonso o ezalaka awa na Kinshasa. Ba bengi na bamboka peut-être cause la sali voyage moko boye ya mbalakata. Baluki ba moyen nyonso, baluki na ba cachot nyonso, bake na ba prison. Ba se poser des questions be toke na talibanda ya mboka na biso, toke na ba province. Bake na ba province baluki mobali ya monanité. Inane basali matanga ke mobali akufi. Inane 2 ans, 3 ans famille ya mobali ebengi mama Bibiane e ebisi eboyi. Ozali susu na temps ya kovanda kaka ki okozela te. Parce que biso tozana mobali mususu ya kopesa te ke abala yo ubi bovanda na ye. Ke nenza masunga yo okutana na mobali abala yo o continue vie na yo parce que ndeko na biso asi akufi. Tango bavandi na mama Bibiane azolela azoloba ki azalaki mobali ya vinanga. Alors après 5 ans famille bengi susu mama Bibiane ozana droit akobala. Lwana biso ezoloba bien boyi. Après 5 ans, il y a que mobali azomona na te, moi si azana droit ya ko se remarier lisusu. Bake na mwana mwasi oyo tozobenga mama Bibiane na l'état na biso, balongoli alliance. Batiki ye lokola femme libre oyo akokutana na mobali abali mobali. Mama Bibiane akutana ndeko na biso maître avocat mbo apekisinga na tanga bakomwa mibali te. Akutana mobali wana deuxième mobali na ye aza maître avocat. Ayebisi makamu nyonso elekanaki na vie na ye. Mobali alobi bien que après 5 ans on a droit à se remarier kaka ndenge l'état alobi. Nga na lingi yo ozala mwasi ya vie nanga. Après 6 ans 7e année mwana mobali oyo abali mama Bibiane mariage ya pipi lolilo. Banani baliaki te banani bamelaki te na quartier wana. Na famille oyo ya mobali oyo abunga bayaka na mariage.
balia bamela basepela ke mama Bibiane azui mobali mususu oyo akoki kolongola ye pasi oyo mama Bibiane azala nango na motema. Bandeko balandi likambo ko kamwa eza nini? Après 6 mois ya mariage ya mama Bibiane na maître avocat, mama Bibiane s'est retrouvée na zemi azana zemi ya 2 mois. Mobali oyo abungaki bandeko mobali aye. Tant mobali aye, mobali alobi fona récupérer ba biloko na nga nyonso. Nga na kufaki te ba enlevanga na société oyo na bandi osala société songolo totanga ba kombo te pona ko éviter ba problème. Ba enlever na société wana na batu mususu ba banda ko sala na bango ba mema bango na mboka bapaya. Kuna bazalaki lokola ba esclave. Basalisi bango misala, basalisi bango misala. Alobi ke kobimana ye alingana ki na policier moko azalaki wana bandoka ko batela bango. Apesi policier wana bolingo ya solo. Policier wana nda asali ke non. Abimisa ye akimisa ye mobali akima. Tango tozolo banabino awa mobali azo déclarer mama Bibiane lokola ba bien privé na ye. Ba memani na maître avocat na justice. Maître avocat yebise ke na kolakso ke je suis juriste. Tango bazo koma bandeko balandi babimisi babuku ya mibeko ya mboka na biso. Constitution na biso lobi boy. Après 5 ans moi ça na droit ko se remarier lisusu soki mobala zo mona nati. Constitution na biso bimisi lisusu mobeko mususu lobi boy. Soki mobali o ya bungaki apparaître azana droit ya ko récupérer ba bien na ye nyonso. Ndeko na biso alobi ke oui. Tellement nazana droit ya ko récupérer ba bien nanga nyonso na mwasi nanga azaba bien nanga il faut na récupérer mwasi nanga bandeko balandi likambo ya pasi nazanga moko te na plateau nanga metitima nazana posa ola kisa ba invité nanga merci beaucoup nazo bandana na coach nanga yi bonjour la canon. Oui, bonjour, bonjour Bilimbi, bonjour Nabafan tout, il y a Darling Love, la canon, Naba abonné, Nabisonio Soya Congo, Check TV, mbot encore dans le Big Boss, hein, Papa Sibou Mutombo, hein, patron Azamouté m'a mené le roi stade de martyr, merci. Ok, Nakia Nanoboko Nanga Mobali, bonjour Maman Karine. Bonjour Papa Billy. Mona Liboso na balandi ya Congo Check. Mon anga liboso ba Congo na Congo check ba fan nyonso bolanda ka Congo check bo s'abonner toujours na pesi pe mbote na Papa Sibou Mutombo yende kolositi oyende makambo na pesi ba mbote belé merci. OK, merci beaucoup. Alors balandi ya Congo check likamweza a mama Bibiane tuni boye alobi nakoki kosala ndenge nini na mibali mibale oyo baza awa. La canon alobi ke mobali liboso ndeje ko kaona ye alinga ka mobali wana bolingo mobali wana silaka yete bakata ye pena sentiment ya ko vivre na mobali. Alors eye ko sala ke mobali akei abali siko mobali mususu bazana 6 mois ya mariage nano avandi pena libala ngote la canon siko mobali abimi alobi il faut récupérer ye ma Bibiane azana posa ba conseil na biso alobi akoki ko sala nini. To bana un peu dans l'introduction na liso na biso oyo Bilimbi yesoto ye maman biso atika ko décevoir papa na biso te. Papa na biso na nzela na ya mama musala nde ba leva ki ye. Eza bongo ba leveye nde salika kenda na ye. Mama azala na problème na papa te bakabona na ndenge moko ba mutu talaki muninga. Mama pe atika la cause peut-être pas azala na ida obala te. Famille ya papa wana nde ba yebise ke non ko ko vanda bote fo bala po moni problème te. Moi moi si penza basungi ya bali. Skoko bala ya bali papa wana kei na ye 6 ans. Kozonga ya zongi. Olobe récupérer ba bien non. Moi ça na PC. 6 ans, 7 ans. 7 ans, oui. 7 ans. Aza pour ça récupérer ba bien non. Ba bien eza. Ba bien na ye bandaku na ye makamne nyonso. Mais moi ça sou bien été. Et si mba souté. La konon est-ce que ibiki akabonaki na moi cité. Oh, mais c'est déjà bakabonaki parce que déjà mariage ekufaki. Amoni tanyo so ta mibali papa ni ne laksa mambo raison ya opesa des vrai. Bon, yé moko zo pesa rezo ki ezana nzela ya musala wana nde bandi ko liesa bango musala wana nde bando ko luka ba montant ya coverfier
azala enlevé ya solo nde batina na mboka na tututu wana ta mibali balokutala nde mwa msupa zoe mwa mbongo mobo che vertige abina ke vana na mboka mobo natiki zoba na nga na vanda na tellement de sa botelinga mwana ye aza rido ndako ata na keidisa na yo kuta ye eza bon la canon tantine maman na biso omoni tour oyo akendaki 7 ans tour ezolanda yo kende 20 ans koloba bongo te zela ozana yo moko te na plateau sikanga na silisa ausa vine ernine apesa soka lobi mwana azui mwana mobala bala ki ana droit kanga mwana te côté ana vraiment côté ana jamais na koki ko encourager ko pese mwana te mwana za yo nem to be 9 mois te mobala bala ke so bala ke te nde wana mabali ngaka nge mwana zo mwana na ba bien na ye ba biloko na mais yo za sou bien na été. OK, merci beaucoup la canon pour l'intervention na yo. Non n'est pas maman Karine oyoki ndingini la canon a vraiment à intervenir na sujet na biso yo lobini. Pour ngai on peut ça mi conseil na maman na biso oyo mobali na ba enleva ki maman yo kana passe mobali na wana asala ngote ala mkika na tongo mobo abina kende moi na ngamona ngali souté pour na raison mo quelconque non. Quand ils sont en place bozala ki bino mibale asa mobali o ya devrejao do ba benga ka Diego Kao yenda yebio bien avocat na yebio te donc tindera zongi wana azongi parce que azana bolingo na enlèvement ne salama ki na sentiment na été musala wana oyo liaki musala wana abala asala ki abala yo yango ndi mprome ko ki na musala ba enlever akiei mama zala grand cœur zala mutema munene azongi la mobali na wana za papa mwana na yo. Mama Karine yo zolingo sko yebisa mama Bibiane ke azongela ka mobane ya liboso aboye libala oyo atosala azongela papa ya mwana na ye azongela aza mobali na ye aboye pona nina et bon sko mettre avocat ocho bala ye 6 mois ya libala bazana 6 mois ya pama na basala ta inanete mettre avocat acha ye wapi ya so boye mettre ya lingi mettre avocat po nana ye bien pété oboyi mobali na po ebike mbona ba enleva ki sota ba enleva ki akenda ka sali 7 ans o mettre avocat au sali na retour ya yebi pour mibali osibazaka ndenge moko mibali nyonso baza ndenge moko. Merci beaucoup maman Karine, merci la canon na lobano eloko analyse no sali ya mabe makasi omoni place wana kenda hi quelque chose ninga na lobake ba leva ki ngai ba kena ngande ti bo umbu azena ton sa bolingo na soda wana ne ba pesi liso na bisoti place na téléphone ezali ki tasa le fora benga ye ba santé ya mwana na ye na chana ku mwasi te mwana na ye OK, merci toyokana maman Karine yo zela nazo pesa au micro oloba la canon na sisanan yango na lobby azali na ton sa bolingo na soda wana ninga ide ya bima soda na azali na téléphone te na mboko ka ne bon de si evolua ata na suka mboka kuna bana ba téléphone boya za ina téléphone te omoni to lingaka te to mi pesa pasi po mobali wa de viergeanga il faut nazala na ina nga yebisi yo tango zolo balika mo téléphone la canon mobali ayaki ka pompo na ngai zolo balika mo téléphone siko yo ya zo vivre na mwasi mususu est-ce que moi sona kolinga pena PC téléphone abenga mwasi mususu te andima la canon vraiment bakutani bo bili bakutani na ye kuna. Est-ce que tu as dit que tu as pena boye bakanyo place mo obeta pe mon histoire vino ne na boye elo liboso tanga ndolo nani so aza mbali malamu seko lela na lela mwasi na ngana mwana nga obligé moi sana nga yeba azalo kuta moni raison ana o ya zo pesa wana ke bakanga nga place mo eza archi faux papa wana seko landeli bien a détour omoni mobali wana akokosa la te ake mi coffre pendant 7 ans mi vandi sanika pour la sentiment sango te et surtout za mwasi ne o yende mta diverger inda banda masolo alors sango te donc alingi mobali alingi mwasi ne au fond de son cœur donc aza capable de sala nyonso tindenga zongi wana ça reste à vérifier moment ça faut vérifier ay baté mbai nanga réellement OK na compagnon tuni ba oyebisa ba bomba te OK tuni ba rassemblement ba camarade na ye et pour ba camarade mi ba passer la peine mo ba secret baloba na secret mais 20 ans mobile no tuna ye meko ebisa yeke papa osaki be pona nini soka lingi o bimisolo vecteur o bomba te akoloba ka vérité o bomba te mama wala ta mobile na ko se tromper te aza mobile na yo ya vie papa la mwana na yo kolanda avocat te pour avocat da za bongo pour avocat pe mingi na ye biboli makambo yinda wa balandi ya Congo check maître avocat la canon s'il vous plaît
Maître avocat sikoyo akosuka wapi mama Karine tango zolo baboye. Maître avocat abali mwasi na ye bazana 6 mois ya mariage. Vraiment. Alors que mobali akala ye wana ya zo déclarer tant tozolo ba bandeko balandi baza vraiment na justice bazona ndela makambu. Loi na biso ebimisi ba makambu mibale na constitution. Première loi ezaki après 5 ans moi ça droit à se remarier. Deuxième loi et lobi que après muto ya bungaki ce qui apparaître lisusu muto na droit ya ko récupérer ba bien na ye nyonso bato bazwaki. Papa Billy car maître avocat na ya ebiluati mais asali makambo pona sentiment ye biango. Oui non ça c'est le sentiment est vraiment azela qui 5 ans ele. Oui asali pona 5 ele parce que quand lola bango pe le bien après 5 ans pour après 7 ans moi si oyo mobali o abungaki sura ezonga se réparatre azan droit ko récupérer ba bien na ye azan droit récupérer moi si na ye maître avocat a raisonné petite place wana azan droit tika moi ça bata kende azan mobali na ye te. OK la canon alors bien qu'il faut atika parce qu'il faut récupérer ba bien na ye ba bien na ye tout c'est que na mwasi na ye na mwana na ye na nyonso za na kati lobi na lobi yango mwasi wana to maman na kene maternité peut-être même ça bota mata le 30 janvier de darling na bota mani le 30 janvier boye le 30 janvier de capping na kene maternité botela nga kapo na yo na ngo tala botsika nano etala jana na ta no caméra bien moni ba fio bocha ide po mobali wa de virgin ata zo nyonga yo kangama na ye kaka na ye bisi yo nana yebisi yo kukika to ko makaki point faible na yo zaka moyena kabwane zatene na loba na vie na babiso so peto loba bongo kende za benga ka mobalo na olinga première fois na vie na yo na ne mobala vie na lokuta eza erreur mo grave to ba bochaka ngote poso ko landeli ngo oko souffrir o nyokwama okonyokwama aza déjà mobali mabe aye papa zo mwana na yo poso zaki mobali malamu alinga sala nini na kei na sali 7 ans na yo kuta bon na yo kuta moi sabateli linga mwana nga bien na yo kuta moi sango pa bala c'est ça yo kasi ta famille ba olobelete na famille na nga za mo ba olobelete moi sana pe abala na posa na yete bakenda ti na ba belle famille na yeti na commune tant ba kero longola moi sana alliance famille na ezala présent toloba ezana sens te yo oya ko baluka nini ke mwasi wana za mwasi na ngai papa zo mwana na biloko na yo maintenant que mwasi na ndenge nini asale pe na bien memi world. OK merci la canon merci beaucoup tant tozoloba awa mwana mobali wana za na problème na famille na ye famille au bandimaki que non moi si akene susu a se remarier azana problème grave na famille na ye awa sko tozoluka mama Bibiane azoluka conseil nini oyo ya malamu oyo tokoki kopesa ye asala ndenge nini pona likambo oyo la canon conseil malamu na kopesa ndeko mwasi attend que mon pandisango darling love asala ka ba analyse tolobaka na émission vous avez droit de savoir to panzaka te ngape na na mutema panzate na limbisaka facilement mais za mamsu pe na limbisa ngote eza mamusu pe ba salinga bona ko limbisa ngote so pene koti evandi pena na limbisa ngote neti o eza ko limbisa te na normalité ya makambo so kenda oyo kuta muninga sa bali na ina zemi na 2 mois na libumu abali pe mobali na bien maître avocat mobali yebi loi akosaka na ote ya po omoni obali mobali avocat soko zo bango te ndenge za bongo soka salo mabe akobondela ko bango komisa na l'état po so komisa na l'état to ba yo ba okango parce que yebi loi oza maître avocat omona tala degré. OK merci beaucoup la canon maman Karine conseil nanga te bilimbi yo katanga bo ndenge nini la canon si ça conseil nanga na kopesa ndeko mwasi qu'il plaît qu'il neige kozongela mwana mobali wana te nana yetika nana yebi ke naza mwasi nazo yango pena motema bo mwasi na yebi ke place ozali ozoboya na yo nde mobali wana nde oyo lobaka bandiro so batabandundu azo kudianganela yo makusho sa mobali azo kudianganela yo nde azo ya kokangama na yo yaya tika kana position ko boya mettre no avocat te mobali avocat na osantika za pe ya mobali mbiji kangama na ye. Merci beaucoup. Bon, maman Karine, au Kindenge la canon à lobby, au mekempe ko komisa lisolo oyo opesande on abiso oyo conseil ya malamu parce que azana posa ya conseil oyo ko songaye. Ozomona maman, opese conseil ya malamu na modo la fena. Conseil nangeza li pona maman oyo, en tout cas maman, on a oye bisayo na ndeko no mwasi, na ibi place ozali. Tala na place ba utana mobali nayo.
tala na une place azui la ko soko banda ko pe na classe soko pa abanda ko so place ni bozala ka bana miki raisonner en place wana nyonso wana et pas ça mobali atina pamba ta mobali o yende mta devre yende mta yebi yo koleka omoni mettre avocat na kokolo mettre avocat lingio alingio posa na point faible ozana na passe mo ba ekuto nango yango nga profiter pour éviter pe minene oyo osalo mais abalier vraiment officiellement il a problème mité et yo ko ba les eloko ni ko ba les eloko te ba ba na mutu oyo atika na ba mani souvenir malamu de ba ba mbai nanga oyo asala nga boya ta mo malamu mukie faut raisonner mettre avocat lingio posa na problème a monique pona nga mettre avocat likie pona mawa aki maona poma komi na ngwa bitikana lingaka mwa so na bala epona lokole mwa place oyo emse koko sunge mais mobali o alinga pona bolingwa solo ezaka mobali na wana kaka iye ambali na ko boya ete mama en tout cas bozonga na senga asenga o pardonner na mutema no mobimba to saba to sambelaka mabe o yakata ndenge ni basuka kana olimbisa balimbisa akaya ya osani limbisa papa mwana nayo nazema 2 mois wana est-ce que mobali no boya pena bokola mwana na abokolele kola mwana na eposa na bolingo na yo eko ko so nzemi obokole kaka za mwana ye mama limbisa. OK, merci Karen, profiter mamoko opesa ba oya yo bamboti na pesi mbote na nga na chef na biso Mutombo na pesi mbote na Darling Love na pesi mbote na yo pe papa Billy na pesi mbote na bato so ba yebingai na ba o ba yebinga te na pesi bino kaka mbote wa lingi a contredire ngala ona lobby numéro nangeza ali plus 243 89 60 89 278 plus 243 89 60 89 278 nini code Facebook nanga ezali Carla Abela Diwa soko koti wana omona nga donc promesa te merci. OK, merci beaucoup. Nazongi pas la canon le bono ya suka. Mot de la fin nanga zakaka ya zara na position zali ko meka kozongela ete wana ko mingi ya mekila balia ete kozongela ete ça le bi mwana pesa mwana o za libu mwana azape mwana robota po mwana na ona yebi j'espère déjà cercoli a bossa na ote ata bala kisi combien de maman zara moko yo kotika kozongela mwa mobali wana te na profiter na pesa mbote encore na le big boss papa Sibou Mutombo depuis Allemagne. Merci papa pour la confiance merci encore na honorable papi Nzila na France prêt-à-color moi ça mondele Dr John Maonzo na lingi bino vraiment mingi bafa na Darling Love merci na confiance bozo pesa merci encore na yope mutu on dit qu'il lelo vraiment au changa lisangu merci beaucoup. Merci beaucoup. OK, merci beaucoup na balandi nyonso ya Congo Tchek les solo vraiment eza na maboko na bino maman na biso Bibiane azoluka vraiment conseil na bino vraiment et aider ye vraiment bisika azali mais ayebisa kinga boye na tanga ba kombo ya mibadi na yete mais ye moko aza prête ya koleka na caméra ya Congo Tchek pour à répondre na ba commentaire na bino boko pesa ayebisa atuna bino ala pesa bino vraiment poser motema na ye bo aider ye na conseil mbalasima bokozwanga na ye na plateau oyo ya Congo Tchek na profiter na pesa na no big boss papa na biso papa Sibou Mutombo pour la confiance au andimi sous l'artiste assez des artistes asima micro ya Congo Tchek papa vraiment matondo mingi na pesi mbote na ngana original tango nazo sala bongo esala zuwa te e na pesi mbote na Sanzo da Costa oyo nga ya kazu bika ndeni to solola ka bongo banguna bakota te merci lisusu na kodela mama merci lisusu na Hervé Kungu masana nga pena kuna na États-Unis mobile ya batu ya Iget sala en tout cas na kobosa na lisusu te na pesa mbote na Julie Mambote ma grande sœur place aux ali bambote ebele mbote ebele na famille Koji. Merci beaucoup pour na kolanda biso na Congo Tchek na bala nyonso Congo Tchek mbala ya simatan to kokuta na lisusu toko solo la bien na bosanité mutu oyo azo sala makambo ke l'artiste c'est des artistes bilimbiye aza liboso na bino kitoko boye metitima mobali ya nzoto mike kitoko oyo wapi metitima na kosengo mokolo mosusu na cho kamera bamona bote na yo vraiment metitima beauté sur la sima ya caméra metitima en tout cas vraiment merci na balandi nyonso ya Congo Tchek bye Congo Tchek TV ya Sibou Mutombo Congo Tchek TV ya Sibou Mutombo